Résoudre prudence wana. Prudence wana ndeza bana. Oyo komi ko bota na kati ya monde ya ténèbres. Tala lelo ndenge vi na yo baby. Toilette nyonso ezali chambre ya besprit. Tangu bazo réclamer bozwi na yo. Na mokili awa ata osali musalo zwi mbongo combien po na yo ezaka ke chèque. Okomona bando bala mwasi wana zobota te. Bana wana nde babotoli mabota na yo. Ténèbres ko réclamer. Alors papa na bino azana bino déjà awa. Akoki ko bota lisusu kuna te na mokili. Bolongola zemi ya mwasi wana. Okomona bala mwasi bazemi ka ba avortement. Bana nde bazobundisa bazemi wana. Voilà encore une fois, merci na Baïban Sabalingrabiso. Merci pour besoin d'Abiso. Pour comprendre que nous sommes dans le besoin, nous sommes dans l'obligation. Et on sait la mission au cadre de témoignage. N'engeni toujours avancé et longo nanzambe. Nazanga morote lelo nazesuna mosali nanzambe. Pasteur Daniel ou wapi toujours continuer le na 13e partie. Il y a témoignage n'Abiso. Papa Daniel, bonjour. Bonjour frère Nanga, Dieu donné Diason. Oui, santé za bien pour te Yesu Christ ne mobateli madame. Soki akobatela te oya kokengela kosala musala punda. Papa Daniel, lelo toza plus ou moins na quelques questions au tozo bandanango. Deux questions. Question liboso ezali que tant ou ba pesi yo doublir na yo. Alors esprit protecteur wana a continuer ki na yo comment ki na ba on la 3. Donc 2 doublir na yo, na esprit protecteur. Ou soit esprit protecteur à Kendaki Naye ou tu doublure na yo. Et puis deuxième question ezali pour nani ni diable abundisaka bana liboso. Voilà. OK, merci bana nzambe nyonso beternote nyonso o bazali na Congo Kinshasa, bazali na Afrique, bazali na Europe, Asie, Amérique, Océanie, bazolanda biso nzamba lola nzambe na nguya azala na bino. Loboko na nzambe zala likolo na bino nzamba fungola lola pona bino bénédiction sopana puisque soki nzamba fungoli lola pona bana na ye ekitaka na guérison ekitaka na bénédiction ekitaka na témoignage ekitaka pe na protection makila na Yesu Kristo po ete nzamba akopesa eloko te po diable abotola. Donc apesi yo santé, apesi yo kimia, apesi yo libala, apesi yo bana, apesi yo bozwi ako protéger yo pe na makila na ye bongo likambo no ezala témoignage. Merci beaucoup na question tuningai na lobaki yango moni monde à ténèbres ali monde ya jalousie. Peut-être vivre à na famille na yo na ba camarade na yo yo lingi bango ba olinga ote yeba ke baza bandoki. Pour te jalousie ou ti na monde à ténèbres eza ya nzambe te. Alors tozomona ngo même na ba pasteur likolo ya jalousie bazotela baninga ba pasteur ba poison likolo ya jalousie bazobengisa batu babengisi ba ke ba poisonner yo ngana kende alisu ba séminaire te eza pona kobanga te avana kende na kota kama bondeli na bondeli so nzamba lobi kende na kei Olandi puisque bayebi na l'église da bango minene na kenda kali susu te po nazo panza ba secret na bakoma kotindela nga bayebi na préféra ka l'église o batu bakima l'église ezana no batu moke pona ke ça l'évangile en nzambe côté wana boye batu babongola mitema babanda ko sambela wana po musala na ngeza yango wana koluka bampate o babongi. Alors doublir oyo bapesa kingai tokoyo katina suka tozalaki nae esprit protecteur wana pa zalaki sikona tuna katina ne zaki nini puisque tangu doublir a komi na ngai ya zalaki suna ba action salate mais to continuer ki na ekaka mezana mukolo tozwa na témoignage aba koyoka bango nyonso bakimaki pour présence yelombe ne tumba ekotaki déjà katina ngai tika ete présence na Yesu Kristo ezala kati na yo.
ndenge ozoloba amen mpo ozokomante yango epesamela yo bongo na kombo na Yesu Kristo. Nazalaki na doublure wana bapesi nga, nazalaki pe na esprit protecteur na continuaki na bango. Mais esprit protecteur wana abande kosala so musala moko te. Abande ka kotambola na ngai. Mais moto akomaki kosala musala eza doublure na nga. Tokoya kolobela na témoignage kaka makambo doublure wana salaki. Alors bayaki kopes Yami balé, pourquoi diable abundisaka bana liboso? Nalingi mutumoko à comprendre. Diable azali ange ya liboso oyo nzambe alingaki mingi koleka ba ange nyonso. Asalaki ye na forme ya diamant or abandaki kongala. Asalelaki ye pe jardin d'Eden, donc ville na ye moko. Oyo ezalaki clôturé na or na diamant biloko atalo. Atiaki ye na kati. Apesaki ye ba angelu. Babandaki koyembela ye, kobetela ye mbunda, kokumisa ye. Na yango ayaki kolata molimo ya lolendo. Kaka ba demo o nzamba apesaki ye. Babanda kokumisa ye, koyembela ye, kobatela ye. Akomi kokotisa bango molimo ya mabe. Donc, esprit démon eye kokota kati na ye. Amvoute na ba ange wana un tiers. Ya ba ange wana. Batelemela nzambe. Baboto la royaume nzambe. Oyebi pourquoi? Oyebi pourquoi? C'est parce que malgré nzamba pesa ki lokumu wana. Malgré nzamba salaki na pierre taillée. Mais nzamba takiye mapapu ndenge moko na ba ange nyonso. Okay. Aye kobwaka misu na mokili. Aye komona mutu moko ya liboso. Nzamba saliye na forme na ye nzambe. Epesi ye kanda. Mais pourquoi? Nga nzamba sali nga na forme na ngate. Na forme na ye te tokokana na ye. Make kosala mutu na forme na ye. Nga sanga na forme ndeke ndeni. Atomboki. Ndetina ya rébellion. Ok, Adam azali mwana ya nzambe ya liboso asalaki. Nde place bitumba ya bana liboso ye. Ozomona. Nde place bitumba ya bana liboso ye. Po nzamba sali mwana liboso na forme na ye. Tango diable a détruit vie ya mwana liboso Adam na nzela ya mwasi. Nde nzambe aye kati na mokili. Aye kobota malisusu lokola mwana liboso. Nyonso wana verfi yango nezai. Aye kobota malisusu mwana liboso. Po aya ko sauve mokili oyo. Po ete na mwana liboso oya bebisaki mokili. Na mwana liboso pe oya bongisa mokili. Est-ce que mutu moko akopesa nga amen na biesika zali. Libota ne bonga na kombo na Yesu Kristo. A commenter pe amen. Est-ce que mutu moko azo comprendre?
diable atomboki na likolo Lucifer atomboki na likolo yende azalaki ange liboso nzamba lingaki mingi yende azalaki ange liboso nzamba pesi apesi ye ville oyo eza clôturé na badiama baor biloko nyonso na kati ya ye na baangelu bayembelaka ye bakengelaka azotambola bazolanda ye mabwaki miso na mokili amoni mutu moko ya liboso na se na mokili azotambola na forme ya nzambe. Mais pourquoi biso nzamba sali biso boy? Est-ce que mutu moko akoza la fière na tongo ya lelo peno mitali vina yo? Olobi pena ngai nazana ni nzamba salanga na forme na ye. Nazana ni vraiment nzamba salana asalanga na forme na ye. Pourquoi nzambe asali ba ange na forme na ye te? Asali nga kaka na forme na ye. Bien aimé nzamba lingi yo. Zongisa Yesu Kristo na kata motema na yo. Zongisa Yesu Kristo na kata motema na yo. Yesu Kristo fongoli maboko. Na mokanda na Apocalypse chapitre 3 verset 22 azako beta porte motema na yo. Fongola motema na yo ya kota. Azande kwa bolingwa lingi yo bien aimé. Azali nzambe. Asali yo na modeli na ye. Ndenge ya zali ndenge pasaleli yo. Ndenge ya zali ndenge pa lingi yo zala. Atinda kyo na sena mokili oponyo kwa mate. Atinda kyo na sena mokili opoyo mona pasite. Atinda kyo poyo zala na kimio zala na esengo. Tale loko ekaboli yo na ye. Ezaka kamasumu. Nzambe yo kama walimbisa biso. Tozali bato na masumu. Yo kela biso mao. Bien aimé zongisa nzambe na kati na motema na yo. Tala bitumba ya mutu na sena mokili oyo. Ezaka kapo nzamba sali yo na lolenge na ye. Masali ange na lolenge na ete. Ndeti na bitumba na biso. Ozomona. Ndenge diable yo kikanda kiti na mokili. Aye kwa mvute kobebisa vi ya mwana liboso pwa kabola ye na nzambe. Ndenge moko nzamba ye kobota malisusu na mokili. Pona ko sauver mokili lokola mwana liboso. Bible lobi na biso na Romain. Nzambe nanu abenga ta ange moko teke mwana na ye. Nanu palo bateke ye muta créa bango. Mabengi Yesu Kristo mwana na ye ya liboso. Alléluia. Biso batu tondimi Yesu Kristo. Tobienga mi baleki ya Yesu Kristo. Yesu Kristo nde yaya na biso a liboso. Kolo Yesu yaya nanga. Yesu yaya nanga. Kolo Yesu yaya nanga. Yesu Kristo ne yaya na biso a liboso. Yenda zali nzambe. Aye ko sauver mokili. Po ete bénédiction na nzambe. Ata yango na bana liboso. Yango nzamba zoloba na Moïse. Bana nyonso ya liboso bazali ya ngai. Yango vi ya bana liboso ezaka na bitumba. Yango diable atindaki biso. Po ete na chaque famille. Bénédiction na nzambe. Atiango kaka na bana liboso. Atinda kibiso to bebisa vie ya bana liboso. Nde question na yo tuna kinga yango wana avato chite na témoignage na biso. Vraiment. Alors, bo kibino moko bozui ba réponse. Papa Daniel toujours continuer na témoignage. Mais depuis to bandi un moment to remarqué peut to moni que apparemment ozaki sous trop na mambaka tu comment qui directement comment qui le rôle nganga tolo ba comment qui le rôle maître morobo et puis voilà ba tondu sur ba capacité mais mambaka tu sous quoi qui ndenge ni kesi bien que tu continues na parcours à témoignage. Bon, nako préféré
toya kolobela makambo catch après nayebi ke bana nzambe ebele bazozela yango mais nako préféré toya kolobela yango vraiment après. Alors diable apesaki nga doubler wana ayebisi ngai napesi yo doubler oyo na matisi yo niveau na présence ya Marie Maiguel Mutako Zwanga nalakisi yo basekret nyonso nakomisi yo représentant monde astral Afrique mobimba yo ndo komi chef à prison na kati Afrique. Oui, wana sikoyo après 12 ans na ekokutana na Lucifer. Omoni batebele bakolo bake Lucifer azaboye Lucifer azaboye Lucifer azaboye peut-être baebi ete nazokumisa ete nakumisaka Yesu Kristo batebele nga panda 12 ans nayebaki Marie Maiguel Lucifer mais ok Lucifer azalaki. Alors za lokola nayeba uya komona Lucifer ndaza nzambe ok za nzambe te Yesu Kristo ndaza nzambe ozomona. Alors tangu nakote na ye apesinga ba secret na ye nyonso apesinga pouvoir alobi okomi représentant nanga représentant na biso ya monde astral Afrique mobimba et n'adopté yo okomi afa chéri nanga nakomaki kolia na esika moko nakomaki kotambola na ye nakomaki komela na ye kovanda na ye partout nakozala naza na ye ozomona. Alors eloko nini oyo eyaki kokoma tant bosola na ye to na batémoignage to landa bande ko ba munoko na bino moko bu est-ce que nde ondimela isulelo bu est-ce que ozaka suna moi idée ya munoko bande ko loba kuna naza kutuna makanisi wana te soki nakomi kokota na makanisi wana eza neti nakomi komitia lisusu na bilembo ya ténèbre wana vie kozala nga molai te mpo na nge kozala kufa puisque nabimisi basekret ya ténèbre ebele. Omoni diable ebisaki nga oyo nalakisi yo mokolo moko te komeka kobimisa yango mokolo kobimisa yango kokufa mais lelo monde entier naza kobimisa yango ezolongola bana na nzambe ebele na masumu ezolongola bana na nzambe ebele na prison ezokotisa pe bana na nzambe be na bokonzi na nzambe puis etango wana kati ya mokili olandi témoignage oyo se repentir obangi nzambe kombo na yomba mo ekomami na buku ya bokonzi na nzambe ozomona. Donc naoki kolinga te nazala isu na bilembo wana na motu nanga nazala na makanisi wana na motu nanga ozomona. Tangu nakomi na kozala na makanisi to bilembo wana en tout cas eza kotika nzambe po ete na kababo moi nange pa na Yesu Kristo nguya molimo mosantu nde atambwisaka nga. Alors diable ayebisi nga lobi bokende bosala mosala na yebiso ya kobebisa bavia bato po alakisi nga nyonso. Nalobi nazozela Marie Maiguel po tozonga na avion na yo bite nazo peso avion na yo atie musapi avion moko ebimaki ya cercueil donc nakomaki na avion mibale ya nzungu na ya cercueil tokoti na kati avion wana ngai doublir nanga na esprit protecteur bapesaki nga topumbwe toye kobimati na temple nanga doublir nanga lobi nanga ya lobi bon nazo lakso ndenga kosala mosala otala ndenge okobanda kosala mosala kokanga bavia bato koboma pe kokota bango na boumbu tovandi na temple na moni mbala moko agunzami tango otele makomi nguma apumbwe abimi na boulevard na biso so tolanda na kitalatala tango abimi na boulevard na biso abaluki jeep bandi kotambola sans chauffeur ou akisika moko na boma akisha telemi tango atelemi akiti atie musapi mbongo ebimi na tapi ya chauffeur ebele yake kovanda na bar
bara vandaki abandi kopanza masanga me bayebi te kaza esprit. Alors moyibi moko azoya biso totala na kitalatala aya bwaki misu amoni porteur akofungwa mandambo. Porteur ofungwa mapusa yata na kati amoni mbongo ebele. Tango amoni mbongo ebele eloko nini passé a pusani alali na mokongo babandi kotata la moto te ke sotola na kitata. Tango ateka ka loboko asimba mbongo na ye na mbongo ba disparaîtra. Bakemba la moko sacrifice ya mobimba oyo tokwa koloba nde to ande koteka bango be esclave. Ya kenda pe na mobimba. Journée wana Afrique mobimba to silisaki bato na ko disparaître oyo baza maboko milai. Bien aimé parfois ali nanu ozolanda ka témoignage mais nanu bongoli motema te. Okangama na vie ya moyibi mais nanu otie maboko bisika mabete. Bongola motema tika moyibi. To silisa ba miyibi to mema bango na ba monde à ténèbres. Alors kaka na bo marché wana apanzi masanga bachelo ebikande bachel ndenge bazalaka. Balinga komona moto panza te baye batondi bato nyonso baomela ba masanga wana soko ozalaki na 40 ans nzamba tsaki o vivre na ozalaki na 80 ans nzamba tsaki yo o vivre pendant 80 ans to kati yo 40 ans kaka na masanga wana omeli tozoyiba bato kaka betoile tango meli masanga wana oke kosuba partia masuba na yo toilette nyonso ezali chambre d'esprit. Tozui masuba no tozui étoile na mobimba vi na we kotikala ka na kolela pe na kosenga. Alors aebisi ba fille wana alobi bon akabeli bango bambongo bito kena tika bino nga na komokende obika ba fille amona chela azu déjà mbongo amona na bouton ba yo tike na jeep ba tondi sami na jeep wana ba keitan ka ba courbe na courbir wana boy na jeep na ba fille wana bango nyonso na kati ya monde pandeminium. Sacrifice baki mukolo wana na butu wana asilis azwela bato ebela mema bango na kati ya monde à ténèbres asala mission en Afrique mobimba. C'est parce que bapesa kinga dirigeant ya Afrique nazalaki na mai ezali prison soki bakangi vie ya motu bakangi yango na kati ya prison na se na mai. Alors après avoir kosala ba misala wana nyonso oyo na salaki wana mukolo moko nazalaki na kati ya temple nanga to bande kosala ba mission bapesaki biso ya koboma ba pasteur ya koboma banganga ya koboma bandoki puisque doubler o bapesaki ngai abande kolinga te puissance moko ezala liboso na ye. To bandaki kosala nini omoni lelo bana na nzambe bele bazo comprendre te prudence nyonso nazolobela prudence nyonso ezali recommandation ya ba occultiste na kati ya monde à ténèbres. Diable atindaki biso toyiba betwali ya bato tolelisa bato tobebisa ba vie ya bato. Okomona mo Kristo to païen alingi abima na mwasi abangi maladie sida alobe face à la prudence. Akozwa prudence wana tango azwi prudence wana alati akebima nango na mwasi. Tango abimi na mwasi alongoli prudence wana abwaki na kitunga ya hotel. Chaque butu na chaque hotel bandoki pe banganga bakotaka. Mosusu bakozwa babu yango babwaki na fulu. Tango babwaki yango na fulu
fulu nyonso ezali aéroport ya monde ya ténèbre. Toko récupérer ba prudence wana, to memi yango na kati ya monde astral. Place ezali prison. Toko kotisa ba prudence wana na kati ya couveuse ya ténèbre na monde astral. Okomona ba superme na kati ya prudence wana ekobimisa mwana. Na chaque prudence, na chaque superme ezalaka na bana 300, 200, 250, ça dépend. Tangu tobotisi bana wana na kati ya monde ya ténèbre. Papa ya bana wana ezayo. Omoni ba Kristo ebele lelo bazolela, vi na bango eza ya kokangama. Vi na bango eza na kati ya prison. Bazolela, bazosimba mbongo, mbongo wana esala keloko moko te. Tango asimbi kaka mbongo, ba problème ekomi ko se multiplier. Ba maladie ekomi ko se multiplier. Ba bitumbe ekomi ko se multiplier. Pourquoi? Parce que quelque part yo moko mikabaki. Yo moko zalaki malheur ya vie na yo. Obanga ki kozwa maladi, mobanga ki lisumu te. Oyebi te ke liwa soke kucho na lisumu place no eza wapeza li felo. Ozomona. Donc moto abangi na ye kozwa maladi. Abangi ne lisumu ta sali prudence. Or que prudence yali recommandation na monde ya ténèbre. Tango saleli yango biso tozui ba boaki yango na fulu, biso tozui toye na butu. Tozui ba prudence wana otiaki yango na hotel toye na butu tozui ba prudence wana to memi yango na monde astral na prison to kotisi yango na couveuse ya monde à ténèbres. À partir ya couveuse wana to récupérer ces permes wana to tango na couveuse et kobota 300 bana et kobota 350 et kobota 200 250 ça dépend bana kati bana wana bazaya yo. Eloko nini sikwe kosalama. Bana wana bakomi ko réclamer bozwi ya papa na bango. Landanga bien. Oza partout na monde a tozolanda biso. Bana wana nde bana na yo yo boti na monde a ténèbres. Donc monde a ténèbres est facilité na nzela lisumu yo sali. Ok kobota bana. Tango boti bana wana kuna bana wana nde bakomi bana na yo na kati ya ténèbre babandi ko réclamer bozwi na yo tango bazo réclamer bozwi na yo na mokili awa ata osali musalo zwi mbongo combien po na yo ezaka ke chèque po bana na bazobenda mbongo na yo soki ténèbre akomi na posa kokotisa maladi kati na yo lokola bana wana baza makila na yo bakosenga bana wana po bakomi bantene oyo lo na monde ya ténèbre bobebisa santa papa na bino babebisi santa papa na bango soki yo bali mwasi mosusu ténèbre ko réclamer alors papa na bino azana bino déjà awa akoki ko bota lisusu kuna te na mokili bolongola zemi ya mwasi wana okomona bala mwasi bazemi ka ba avortement bana nde bazobundisa bazemi wana okomona bando bala mwasi wana azobota te bana wana nde babotoli mabota na yo okomona mobali akomi na faiblesse sexuelle bana wana nde bakomi so na faiblesse wana po bana wana bakomi ko déclarer yo soki diable alobi naza na posa bopesa nga papa na bino na bomai bana wana ba récupérer puisque bana wana baboti bango na babotisi bango na monde à ténèbres na superme na yo baza makila na yo bakotisa bango esprit ya démon bazoyo ka ténèbres ke yo eza na bato ebele babota ba démon na kati ya mokili oyo bazonyokola ba via bato.
à partir kaka ya prudence. Oh papa zwa ki prudence aboka ki na wese, azwa ki prudence atika ki na kitunga ya hotel, azwa ki prudence aboka ki na fulu. Ténèbres zui prudence wana. Prudence wana ndeza bana. Oyo komi ko bota na kati ya monde ya ténèbres. Tala lelo ndenge vi na yo baby. Tala lelo vi no ndenge komi ya kolela. Prudence nyo salelo bwaka yo sepela. Na zui maladie na bwaka prudence. Mais prudence wana bwaka lelo kolela na yo. Lelo komi ko kanga bandoki. Bana wana bazu ba chance na yo nyonso étoile na yo bakomi ko etizango na monde ya ténèbres. Po baza na droit ya ko réclamer yo à cause ya makila. Oza tata na bango. Okoki ko bota na mokili bana wana bazu ba freiner étoile ya bana na nyonso. Toilette nyonso ezali chambre ya besprit. Okomona mwasi azalaki na makila asalelaki begénique begénique na babande génique na ye azwa bwaka na fulu ezali aéroport obwaka étoile na yo mama na nzela na makila na yo wana tozwi yango tokangi vi na yo ebele bazolela pona mabala tokanga vi na yo à partir ya makila bande génique wana obwaka kana fulu obwaka kana toilette nyonso zali chambre d'esprit tokanga libala na yo tokanga musala na yo tokanga santé na yo eza na basi ebele bazolela lelo bakoma maladi na maladi eza na basi ebele bazolela lelo ba ventre na bango esala kaka passe infection na milela bakisi sila kate obwaka bande génique ne wapi ezalaki makila na yo ténèbres azwaki yango. Ozomona ebele abasi lelo babali bazoluka mabota bazozwa te quelque part bande génique no bwaka na makila na kati ya toilette na fulu to récupérer yango to zwa yango poete makila wana ezali makila ya ba trompe na yo ezali makila ya matrice na yo to bloquer kobota na yo à partir ya makila wana to bloquer nyonso yo puisque toilette nyonso ezali chambre ya besprit. Omoni ezali na bato ebele azwi kantine ya mai ake kotia na kati ya douche abimi na ye libanda muso abosana keloko libanda abimi ake kozwa to chanze yo mai wana puisque salle de bain nyonso ezali lié oyo besprit bayaka lié ya besprit ya communication ya besprit. Eza na bato ebele ye kosokola aza na douche abandi koloba programme na ye oyo aza nango na sokola rapide nakende na muto na kwa kozange nazokende kozwa mbongo babenga na musala wana rapide nakende nzambe merci bo oza ko se communiquer ba programme na yo na monde à ténèbres. Monde à ténèbres eza omisi oza omicité eza pe omniprésente mutazali omniprésent eza kaka Yesu Kristo yende nzambe ténèbres po yeba makambo na yo esengeli yo moko obimisela ye yango na lobaki na mission uti koleka nani oyo lobelaka makambo nani oyo yebisaka makambo na lobelaki yango na mission uti koleka omoni nani oyo lobelaka makambo nani oyo yebisaka makambo to bandaki ko bebisa ba vie ya bato na nzela ya toilette. Ozomona bien aimé tozo kanga ba vie ya bato lelo diable azoko se multiplier même recommandation ba papier mouchoir au moni tozo salela ngai na yo eza ba recommandation ya ba papier eza génique uti na kati ya monde à ténèbres. Tango saleli papier mouchoir wana papier hygiénique wana o saleli yango ne longo pango si mutoki ozi obwaki mutoki wana ezali étoile na yo tozwi yango tokangi yango obwaki na fulu tokangi yango poete mutoki wana ezali ya yo toyibi betwale ya bato tobebisi bevi ya bato na nzela ya ba papier mouchoir toyibi betwali ya batu to bebisi betwali ya batu na nzela ba papier hygiénique
toyibi betwali ya bato tobebisi bavi ya bato na nzela moto azwi bande génique na ya bwaki na fulu abwaki na toilette tokangi vi na ye tobebisi bavi ya bato na nzela ba prudence toko continuer kolobela yango na 14e émission ou 13e émission tokolobela yango nzamba pambola bino nzamba lola mona bino esika bozali o kangami na kolela okomi na ba cas difficile parce que osalelaka prudence wana obwa kaka monde à ténèbres zwaki supermen na yo ekei kobotisa yango bana na kati ya monde à ténèbres bana wana lelo bakoma koreklame yo c'est parce que yo ndo oza papa na bango lelo koma konyokwama lelo bapase koma kose multiplier obwaka bapapier génie babande génique na kati ya toilette na fulu to récupérer makila na yo lelo koma na complication mabota lelo koma na complication libala lelo santé koma maladie lelo ba ventre koma douleur na douleur esilaka te osilisa bakisi nyonso c'est parce que makila na yo wana ti lelo chaque butu na réunion à ténèbres babimisaka bande génique na yo soki batiaki yo mukusa na sexe mukuse continue soki batiaki yo ba douleur na ba ventre bazo renforcer soki bakangelaki yo nango mabota bazo renforcer nalingi na bondele na pona yo eloko nyonso ténèbres kangaki na libondeli ya lelo ekoma kake basanzango na kombo na Yesu Kristo nzamba lola nzambe na bikamwa papa yo lobi na biso na mokanda na Osée chapitre 4 verset 6 biso bana na yo tobebisani na kozanga koyeba mais lokola toyebi lelo pe tozwi ngolu na yo na nzela na témoignage oyo yokela biso mawalimbisa biso na mabe nyonso tosalaki sukola biso na makila na yo ekamba biso makila na yo esécurize biso oyo nyonso ayibaki ya biso to akangaki ya biso ayoka moto atikango na kombo na Yesu Kristo nguya molimo mosanto akota na kati ya liloba na yo oyo nyonso akolanda témoignage oyo aleka na kobikisama au nom puissant de Jésus-Christ tobondeli na kondima tolobi amen. Amen, amen. Merci beaucoup. Nzamba mona bino, bambote belé na papa na ngai Chibin. Fais pas qu'on nzambe malamu, ben texeser nyonso ya monde entier. Na oto tangi kombo na oto tangi kombo te nzamba mona bino. Campagne d'évangélisation. Kala mingi te olinko soutenir na micro, caméra, synthé, mixer. Babiloko esala évangile, même ba crépi, ba trépied ya ba yotemisa ba caméra même ba minda to sombi déjà puis to sala Yesu Kristo to kiko benda caméra kuna mena tina mon côté puisque nzambe nda toucher mutema na yo au soutenir donc bientôt bandeko to sambela na bino na Zoom chaque mercredi 0h5 vendredi 0h5 olingi pe kokota obenga na numéro ya WhatsApp non na bakotindela bino lié mais bientôt prière réseau koma pour des studios to bandi déjà ko ranger studio bientôt prière et kokoma na YouTube na direct prière intercession comme en direct na YouTube nzamba pambola bino azala na bino bo soutenir évangile nzambe pour être awan à partir les 20 entre les 20 ou les 21 toujours banda campagne bo soutenir musala nzambe poto wana posa kokota tina bintérieur pona ko sakola sango malamu na nzambe nzamba mona bino soki Yesu Kristo azongite tokutani na bino na 14e partie bye bye nzamba mona bino tokutani na 14e partie ya témoignage na biso bye.